Allô, bonsoir, bonsoir, bonsoir na bandeko nyonso, bonsoir na bana Suisse nyonso, bonsoir na bandeko nyonso bazoko landanga na moment oyoyo ezala bata France partout na kati ya Europe, même na kati ya Afrique parce que to yibi ke edo flash elamna maka partout partout. Ezali ngai maman Micheline, Micheline Kongolo. Oyo boyebi maman Mishingita Kongolo, nazali présidente ya ba femme tendance. Moziki oyo ezali Fanny Kembo azali azali comme secrétaire na biso ngai naza mama présidente na ye et puis na moziki na biso tozali pe na vice président na biso komo na ye étage asuka Lili Ndoy et puis secrétaire na biso ezali Fanny Kembo Nzube et puis tozali pe na chef discipline na biso Aurine Bakou. Et puis tozali na Sandra Love, yenem da Simba protocole na biso. Et puis tozape na Cynthia, tozape na Pamela, et puis tozape na moi si en Pembe, Blanchette Nganzi, le bon mon na bango tout ba royana pourquoi. Tozape na plaisir makasi biso ba femme tendance. Parce que ezali mokolo mo ezali ki dati mo tozela ki yango. Le 2 juin. Tobandaki préparation na biso kala mais ezaki mokolo moko ya monene ya esengo pena otozela ki to kota même ba prière pour journée na biso eleka kitoko parce que au moins na kati ya moziki tango bozaina ba jeune fille batu mingi ba considère ba jeune fille lokola batu moko mito esala raté nzoka ne eza au contraire ba jeune fille wana bazape na ba parents bazape na biso to pesa bango ba conseil lelo oyoyo conseil na biso eboti mbuma tobali si na kata muziki na biso eza esengo yango ka conseil na opesa mino bandeko ya basi soki bat bazali na muziki bat bazali ba jeune bo conseil bango te na ninga mabe parce que ba jeune wana batanga ka ba jeune wana pe bazana ba parents ba jeune wana pe bazana mibali baza pe na bato ezali ke bango pe ba conseil abatu poto mona akutu lem so biso ba mama mibimba tozapela mususu na makamoko ya mabe. Mais bana mikie oto zakana bango lem suspe bazakana ba momoko ya kitoko oyo ya ko consoler biso to jijarate parce que ceux qui osent juger mutu oyebi lobi na ete ngai nazala minga olobate na bika ke binomo bomoni mbuma na biso oyo eboti ya ba femme tendance tant to kota na ba feti ba jeune makamba salaka ezala ngoka délire mais là bazonga ka bazaba na moko respect pour respect la bango yango Fanny Azuli Bala. Bazabana oyo zelike bazabasi mabala bazabana nakata banda kuna bango mutu nyo soneto za wana bomo na ba femme tanaste ke neti basi moko boso ke ndenge nini non kolata eza ngo normal balinga na bango kolata balinga na bango sa ba délire mais bazabena basi oyo zelike soki o bali femme tendance o tien na ndako o za la de cité po bazabasi oyo zelike bavana na mibali na bango bien. Et là, on a dit que nous avons merci à papa et Sende. Na soni o longo libiso. O sali bena ke promesse na yo pesa ki biso o kokisi yango. Parce que tant mwana mwana ki yo na Fanny, na baki papa na liko yo ka soni te foba la mwana biso. O kokisi pena mokano na yo. Et puis o bali Fanny na niongote. Ponga mwana zaki wana témoin. Mama présidente azaki témoin au bali Fanny na niongote biloko tu alibala au pesi ning mobali ne soit pesi to yambio si to yamba me to yambio lisusu neti mwana to yambio penza na sengonyoso Fanny merci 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 mama to sepeli to lembon alibala makamune so elengi zalaka kana papa bien si kokola na bino bobota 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 ti bomona bakoko eloko kana ningana lo bayangwana. Merci beaucoup. Vive les mariés. Bonjour, moi, la cocastrie de la salle de la Vamos a ver,
Bravo. Fanny Kembo, ma petite sœur chérie, je t'aime bien. Et voilà le jour J. Tokomi Mokolango Nzambe à Kokisi. Que du bonheur, ma chérie. Na pesio ba bonne chance. Nzamba pambola yo, okende liboso liboso. Nyoso, obotel suso bak sabane bele. Keba na bilobela ya bato. Et surtout, na souligne bien Lausanne. Keba na bilobela. Keba ya ya. Koyoka batute, yokara mobal na we sende. So esenda lobino likambu. Yokara koyoka mukilite. De gros bisous. Bonsoir, bonjour à tous. Oza Bilgado, Karachi, Kanandenge, Pena, bien. Donc, Tozala qui a la présence, c'est le Biga rebellé. Donc, Tolinga Topé Samingi, Pena, Gano, Teba, Merve, La Venzoube, Jean Servé, O Lelo Fani, Aromi, Abanzoube, O Bilgado, Talara, Ba Mère Lengi, Balobi, donc, la baronne de Lausanne, Azaroto, Balobi, O Karachika. Aïe, boyo qui garde mère à l'obi, donc il est au solo qui toko. Et deux flash, balobi, lili, pena, donc il y a ton corps au Karachika. Hein? Baolou la yo, moine, baoton la yo, et doe. La baronne de Lausanne. Maman Sandra Love, Denga Boyebi, telle mère, telle fille. Il n'y a rien d'autre à dire. Balobi, le Lausanne, le voilà. Babala, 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 mais Fanny a bandi le 2 juin. Amen. Le jeu est à 100 mois. Le 30 juin. Le 30 juin, on va clôturer l'anniversaire. Yeah. Et deux flash. Zala Gaga. Balobi, basta. Fanny Kembo. Fanny, il y a un mot de retard. Il y a un mot de retard. Il y a un mot de retard. Je suis un homme. Pour avoir sali kasi na bomo ya mwana ngai. Abali Sifani, Nzamba Zolokumu. Pour la famille Esende, Nzamba Pambola Bango. Bokilo na Nzamba Pambola ye. Mingi. Ce n'est pas donné à tout le monde. Nzamba Zolokumu. Libala ya famille, ya Fani. Akutani na famille moko ya bien. Donc ba yeko bala ye. Discussion de la quitte, Baba Lié qui toko, ma camozole qui toko, et on a commis Nzambe. Nzamba Zabolingo. Maman, ma bolongo na se.
kolela kaka pona bana na yo nzamba ko sala pona nzamba za fidèle nzamba akosa raté père bongwanité azaye le même hier aujourd'hui éternellement. Maman bonjour. Bonjour papa. C'est mon kombonan. Kombonanga Jeanne, maman Jeanne. Na ne sengo makasi mwa na ngai. Na ne sengo makasi mwa no azalaki na ye chacho. Ya mobali pe mwasi. Mwa na nga fanya zaka chacho te. Menzamba sali mika mwa sali miracle. Lelo yo. Baya ko yebisanga ke azobala. Azo sala mariage lelo. Vraiment na zane sengo makasi yango na vraiment na lobaki. Na sala ta mwa musala. Pote fanya mwa na ngata ko mona vraiment sepel. Yango vraiment na zane sengo nango. Que maman conseille nous couper c'est pas moi nos fani conseil nanga ya makasi penze ezali et pas ya wuta kaza ki chacho mais lokola koti na libala ezala pona libela pona ngezala pona libela pona libela pona libala libela po mariage ezali lokola kosaka na ngote mariage ezali o nzambe o ya prepara pona pona moye ya moto donc ezali pona libela ezali pona kokabwana te ezali pona libela. Et puis, dans le mariage, bonzambe pezala na kati ya mariage. Bakote loko mso ya mabete. Bonzambe pezala na kati ya mariage. En tout cas, pona nga nazane sengo makasi. Pona mwana na ngai. Nazane sengo. Merci maman. Tu dis que mwana azayi mota za pena mwana mso ya mobali. Okoloba ni pona mwana mobali. Pona mwana nga ya mobali nazo senga ye nzamba ya pambola ye ya mingi. Pota yoko longola nga mukumba moko ibana ko kanga ngai. Ezaki lokola eloko moko kilo moko na mokongo. Ebana ko kanga ngai. Mais il y a eu longola nga mukumba wana, il y a eu longola nga kilo wana mu Kongo. Donc ndenga baliye vraiment na sepeli makasi nzamba pambola ye a pambola ya kenene liboso. OK, merci maman. Oyo ezali émission ya Edo Flash TV et Outi France. Okolo bani ni pona émission oyo Outi France pour noyo zo événement ya Fanikembo. Pona émission oyo nzamba pambola émission yo akenene ngo liboso. Nzamba pambola ngo ekende liboso. Allô mbote mbote. Ngai kombona ngai sœur de Borat naza wapona ko sepelisa famille ndungi naza décoratrice ndebino popo zomona musale zomona na tozo sala décoration pona ko sepelisa famille tozo sala toza na musala nazalaki na na kati ya kobongisa église place bénédiction nuptiale et salamaki. Et les kikitoko, kitoko, Fanny Abimi kitoko, kitoko, nyonso kitoko, décoration kitoko, alate kikitoko, maquillage kikitoko. En tout cas, c'est la classe. Nazane sengo. Tozui pe sale, sale kitoko, loko la mariage ya princesse, na ya roi. Toebite zo keza mariage ya prince Harry, ya prince William. Toebite, ma kamboza grave. Ba sale ya boue, banana ya poto, ba liboso. Namona sala kitoko bwe namona nka na France mais awa vraiment number 1 na ba fête nyonso 60 fêtes 100 fêtes na kena na Suisse na namona ya boete bisou bisou ciao ciao na e bandeli moninga tambe ya sala kilola aiko sala mokili. Asalimbi sina mai, aiko sala nzete, asala damu na Eva. Ah mama, c'était en ce moment, libala e bandaki ne denye. Ah mama, c'était en ce moment, libala e bandaki ne denye. Bala moninga, ezali puya lolendote. Na libala, solo batala kabizaleli. Banga babo kilo, peto saba se meki na yo. Perdino zala gentil, kisi a libala e botosie. Ah mama, perdino zala gentil, kisi a libala e. Moi si mon sou sou yoko balanzo comme son béliniwa na pono. A
Ako baby sila yo banzila yo sonzambi abringa yo yo ko banda ku ya mama kambo nukola bayamba kamikanda na moto lettre yo ko koma yungana yo ko banda ko konda na basusi chario mosi mosusu yo ko balanzo ko misomeli liwana bomo Ako baby sila yo banzila Sonzambi abenga yo Yoko banda kuyamba makambu Lukula bayamba kamikanda Na mwato letre Yoko koma yungana Yoko banda kukunda na basusi Chare Liboso, en tout cas il m'a déçu. Fiancé a mi balé, a balananza jina cha chonga ye. Kouka ma banga tilelo. Fiancé a mi sato, a balamondele na poto. Ngana zela ka. Oyo na zwile loyo, nabimi na miso ya baboti, nabimi na miso ya leta, nabimi na miso ya nzambe ya mama. Ngai na linga kaye, toko vanda na ye, kino suka ye. Ah chérie, viens danser avec moi, pour le meilleur le pire, toko vanda ye. Car les oiseaux chanteront la douce mélodie et les anges du ciel y danseront. Yolula qui libère moi la photo, patine la qui au photo. Popo ye bibi vale l'été, yomuna ta kumuna teo. Popo sanaki, atinda ki bilili, abomba ki oya ye. Sale lima na bala ko inanda ko makani siezo ngi Afrika ni buso ya komela tunanzambe yari yari oyo nyoso konsekansa koluka molonga ni na libanda kulubaki okubungula ye motema lelo tusuki ne wapi libanda na Yesu we omo yezalite mingi bakoma kolela c'est trop tard. Essentiel balobi oya vangu dona ikukuta vraiment ba femme tendance bazo bunda bitumba moko donc defatse do maman Micheline maman Micheline kongolo na lokolo moko me azoko kimambangu eh si bon mona vraiment mutu maman Micheline na lokolo moko azoko kimambangu dona katia sal fanike maman Moluki veut dire que na esende nzube vraiment eh heureusement que mwana mayele za côté na biso eh mwana mayele balobi et deux images aza côté na biso veut dire que au mona bilili au vivre yango sentir que ndenge muto ki donc aussi melongwe na bwa ki yango na zoyeba kutete eza wapi me balobi pona fani ke mbona esende nzube choix ezati eh soki muto ki kokota na kata chemise choix ezati photo sala ngoka eh, oh Sandra Lova ya Yo lobo, umona bomona masandra lova na bakopo na ye, veut dire que balobi équipe pour la terre. Balobi équipe pour la terre, hein? On est dans le bon toujours donc biso mama tonos to sala kande ka izala, hein? Omo les sensés na pointe, hein? Les sensés ba simbi masolo, hein? A bois qui costume kuna. Tu comme décorateur, traiteur. Ma décoratrice, news tout to sala kaka. On est dans le bon. On est dans le bon. Oyo azo sel sa fête, faut abing sa sandra lova na les sensés. Hein, pour la décoration, donc,
tokos. Bon, on dit les sorcelles, hein? A tiré la gilet, il y a pas. Moi, je suis Edo Flash, je suis Edo Flash, on est dans les bons.